Yenge keno, yenge keno, yenge keno, yenge keno. Yenge keno, bana ya Mbanza Bilaka, bana Congo nyonso partout na mokili bisika ezwami bino, bayenge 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 na bino, mokumbwa mfumu Nzambi Kimbangu, bayenge ebele. Eh, yenge kino sikoyo tobandi tobandi nayebisaki na bandeko nyonso tobongisa balovila na biso baidentité makambo nyonso tu mpo lelo tokoexplike yango mwa moke tokoexplike yango mwa moke donc mpo moto na moto ayeba ndenge ya kosalela yango sikoyo. Euh, tobandi basambila na biso, tobandi basambila na biso comme ça moto na moto azala concentré bisika ezwami ye, azala tranquille, espace oyo eza tranquille mpo makambo nyonso eleka malamu na nkombo ya Tata Kimbangu. Bafwa bamefuluke yaye, bafwa bamefuluke kumalele bamefuluka o bafwa bamefulu o kumalele kumalele bamefuluka o bafwa bamefuluka bafwa oh, bamefuluke takimbangwe bafwa bamefuluke umalele bamefuluka oh, bafwa bamefu oh, kumalele kumalele bamefuluka oh, bafwa bamefoloka bafwa bamefuluke takimbangwe bafwa bamefolo e omalele bamefoloka o bafwa bamefulu o kumalele kumalele bamefoloka o bafwa bamefuluka bawa bakola muke tekimbangwe bawa bakola mu e ata balale bakola muka o oh, bawa bakola o oh, ata balali ata balali bakola muka o oh, bawa Bakolamuka bawa bakolamuke tekimbangwe bawa bakolamu e kolamuka oh, kunga akolamuka oh, ata balali ata balali bakolamuka oh, bawa Bakolamuka bafwa bamefuluke tekimbangwe bafwa bamefolo e umalele bamefuluka bamefuluka oh, kumalele kumalele bamefuluka oh, bafwa Bamefoloka bawa bakola muke yeye bawa bakola mo ee ata balali bakola muka o bawa bakola muka o ata balali ata balali bakola muka o bawa bakolamuka ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele o oh, ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele yaya o oh, vitankimpa bavondele yaya ngalowile bavondele yaya o oh, vita. nkimpa bavondele yaya ngalowile bavondele o oh, ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele o oh, ngalowile kokatele yaya ngalowile bavondele yaya o oh, mama mafuta bavondele yaya ngalowile bavondele yaya o oh, bangunza bavondele yaya o ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele yaya yenge keno yenge keno bandeko nyonso Yenge keno, yenge keno, mukumba tata kimbangu. Yenge keno, yenge keno. Eh, mama na biso Diasona Mayenge. Bandeko nyonso, yenge keno, yenge keno. Mukumba tata kimbangu. Wazali mfumu ya bamfumu. Na bomesano tozobanda lolenge tobandaka. Bisika oyo nga nakoloba yenge kieno, moto na moto azongisa yenge kieno. Mukumbu wa tata Kimbangu, mukumbu wa mfumu Kongo, mukumbu wa mfumu wa bamfumu, mukumbu wa nzambi ya banzambi, mfumu wa banzambi. Mukumbwa tata nzambi ya mpumu tulendo ngewena fumu nzambi ame ngewena tata me ngewena tata na beto ngewena mfumu nzambi eto kimbangu bika lusaku munu kwange tata kimbangu lwasikila beto banso mukumbwa nge tata kimbangu tulombele bo ingeta Mukumbu wa tata Kimbangu tobengi kuna na siya banfwa tata Kongo tata Kongo tata Kongo yenge kieno e beno batata bampungu tulendo yenge kieno bangunza wa lulendo yenge kieno ne mbuma nsamu mingi yenge kieno ne mwanda matai yenge kieno ne ndosima utoko yenge cheno ne mbemba mavona ntangu yenge cheno ne ntwala ni ntoma yenge cheno ne matswa yenge cheno ne mpadi buka makengo yenge cheno ne sengele mbele yenge cheno ne kimpunija yenge cheno ne kodi mpwanga yenge cheno ne mbianda ngunga yenge cheno ne tuti dia tia yenge keno ne makela yenge keno ne wamba major yenge keno ne bachaka david yenge keno ne kukakila baingisa yenge keno ne bavweza jean gerard yenge keno ne muya lumbala yenge keno ne chibangu muleba yenge keno ne chikeva tindita simbilila yenge keno Yaya kia kukalamika yenge kieno, yaya vita nkipa yenge kieno, yaya mafuta yenge kieno, yaya mikala yenge kieno, yaya kimbangi yenge kieno, yaya ngolo isofali yenge kieno, yaya mbangala yenge kieno. Bika lusaku munu kwa beno banso, lwasikila beto, mukumbwa tata kimbangu tulombele bo ingeta. Pe mukumu tata Kimbangu tobengi ba mfumu wa nkanda dia bantu na siya ba mfua yenge keno yenge keno yenge keno bika lusaku munu kwa beno banso lwasikila beto mukumbu wa tata Kimbangu tulombele boingeta. Tozali kosenga milemvo ya mabunga na biso epai bankulu. Tosenga milemvo, milemvo, milemvo bisika ezwami biso mpo ete moto azali sembo a 100% azali parfait azali te. Meme ngai nde nazoloba boye liboso na bino naza parfait te. Biso nyonso toza bato tokweisamaka. Tosenga milemvo epai bankulu Na kombo ya Tata Kimbangu balimbisa biso, moto na moto ayebi ndenge atambusaka bomoi nde mpe ndenge atamboli. Toyambula, toyambula, toyambula mabunga na biso, mokumbu ya Tata Kimbangu, tosengi bongo. Mukumwange mpungu tulendo mfumu eto Kimbangu. Mukumwange tata batata tata Kimbangu. Tozali kosenga oyo ezali milemvo ya mabunga na biso, milemvo ya masumu na biso epai ya bakulu. Mukumwange tata amen, mfumu amen. Inga mpungu tulendo. Tozali kosenga milemvo epai ya bankulu na nkombo na yo tata Kimbangu, mpo ete balimbisa biso. Beno bankulu, bolimbisa biso, bolimbisa biso, bolimbisa biso, bolimbisa ngai, mpo ete nazali moto. Na bisiko nyonso nabetisamaki mabaku, nakweisami na makanisi, na maloba, na bareaction, na oyo mpe na derange mitema ya baninga. Na nkombo na tata Kimbangu, nasenge na bino banso bankulu, bolimbisa, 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 bolimbisa mabunga na ngai nyonso, bolimbisa mabunga na ngai nyonso, bolimbisa mabunga na ngai nyonso. Mokumbu ya tata Kimbangu, bolimbisa mabunga na ngai. Mokumbu mfumu ame, bolimbisa mabunga na ngai. Mokumbu ya tata Kimbangu, bolimbisa mabunga na ngai. Mokumbu ya mfumu ya bamfumu, bolimbisa, bolimbisa, bolimbisa. Mokumbu ya tata Kimbangu, tozali kosenga bolimbisi. Mutu na mutu asenga milemvo bisika ezwami ye. Senga milemvo, senga milemvo. Mokumbu ya tata Kimbangu, senga milemvo. Mutu na mutu asenga milemvo bisika ezwami ye. Na nkombo ya tata Kimbangu, tosenga milemvo, tosenga milemvo, tosenga milemvo, tosenga milemvo. Mokumbu wa mfumu bamfumu, tosenga milemvo, tosenga milemvo. Mokumbu wa tata batata, tosenga milemvo. Mokumbu wa mfumu Nzambe to Kimbangu, tosenga milemvo ya mabunga na biso nyonso. Mokumbu wa tata Kimbangu, tosenga milemvo, tosenga milemvo, tosenga milemvo. Na nkombo ya tata Kimbangu, tosenga milemvo ya mabunga na biso nyonso, tosenga milemvo. Tosenga milemvo, tosenga milemvo, tosenga milemvo. Na nkombo ya tata Kimbangu, tosenga milemvo. Tosenga milemvo na nkombo ya tata Kimbangu. Mutu na mutu asenga oyo eza milemvo. Kolemba te, senga milemvo. Zwa temps na yo, ozala concentré, senga milemvo, senga milemvo, mpo ete tozala purifie, tozala sembo. Yango nde permetaka biso tozala contact ya malamu na bakoko na biso. Ntango tose présentaka liboso na bango peto, basepelaka mpe koyamba biso, basepelaka mpe kokutana na biso, kosala luwawanu na biso, mpo ete tozalaka à l'état pur. Mais ntango tozalaka na bakaka na biso, ekabolaka biso na bango, etiaka bango mosika na biso. Na yango, mutu na mutu asenga milemvo, kolemba te. Zwa temps na yo, zwa temps, mpo ete moto aza parfait aza te. Tosenga milemvo epai ya bankulu na nkombo ya Fumu Nzambi Kimbangu, tosenga milemvo. Sikoyo, mutu na mutu azosala, azorépéter phrase oyo nsima na ngai. Soki ngai nalobi yango, bisika ezwami yo, yo mpo répéter yango. Soki oza na bana, boza bato ebele, bino nyonso borépéter yango nzela moko. Bozala concentré na nkombo ya tata Kimbangu. Mukumbwa mfumu Nzambe to Kimbangu, bika mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undefukila munu. Mukumbwa tata Kimbangu. Mukumbwa tata Kimbangu, bika mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undefukila munu. Mukumbwa tata Kimbangu, bika mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undefukila munu. Mukumbwa tata Kimbangu, bika mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undefukila munu. Mukumbwa mfumu Nzambe to Kimbangu, bika mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, ndefukila munu. Mukumbwa mfumu Nzambe to Kimbangu, bika mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, ndefukila munu. Mukuma mfumu Nzambe to Kimbangu, bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu ndefukila munu. Mukumba tata Kimbangu, bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu ndefukila munu. Mukumba tata Kimbangu, bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu ndefukila munu. Mokumba tata Kimbangu, bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu ndefukila munu. Bon. Ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walule ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walule oh walulendo talabane walulendo walulendo talabane walule oh walulendo fulabane walulendo walulendo fula bane walule oh walulendo mona bane walulendo walulendo simba bane walule oh walulendo fula bane walulendo walulendo fula bane walule oh yaye unulendwe walulendo oh, oh yaye walule oh yaye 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 walulendo yaye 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 oh walulendo walulendwe walulendo simba bane oh walulendo tala bane walulendo walulendwe oh yaye munulendwe walulendo yaye munulendwe oh yaye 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 walulendo yaye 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 oh walulendo tala bane walulendo walulendo simba bane walule oh walulendo tala bane yebila oh walulendo simba bane walule oh takimbangu monda bane walulendo takimbango fula bane oh takimbangu mona mwane walulendo takimbangu tala bane oh yaye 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 oh yaye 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 walulendo yaye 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 walulendo yaye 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 walule oh walulendo walulendwe walulendo walulendo simba bane walule oh walulendo fula bane walulendo walulendo mona bane walule oh takimbangu tala bane walulendo takimbango simba bane walule oh takimbango fula bane walulendo yaye munulendwe walule oh takimbangu tala kongwe walulendo takimbango mona kongwe walule oh yaye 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 walulendo yaye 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 walule oh yaye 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 walulendo oh, oh munulendwe walule oh walulendo walulendwe walulendo walulendo simba bane walule oh walulendo tala bane ya walule oh walulendo mona bane walule oh yaye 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 walulendo oh yaye yenge keno yenge keno soki na ere nkunga il faut koyembaka mpo ete nkunga ematisaka mpeve elamusaka mpe bakoko ekunga nous permet ya kokota na dimension oyo soki oza normal okokota te le kunga aussi te permet ya kozala connecté directement na bakoko. Parce que ntango oyembi obimisi énergie, Kimbangu aza kati na yo, abimi à travers nkunga mélodie, amemi yo na dimension oyo bakoko na yo bazali. Fo bokutana, bokomi ndenge moko, bokomi mutu moko, bosali oyo balobaka luwawanu. Yango omonaka mutu soki ayembi osanti mpeve esali. Mais avant ayemba moto azalaki bongo te, parce que nkunga epesaka biso baénergie, bacapacité oyo na état normal tozalaka na yango te. Yango soki tokomi na ère ya nkunga, fo koyembaka avec joie, avec motivation, na esengo nyonso, kolemba te, mikotisa. Parce que rien que na koyemba ozobengana nyonso ya mabe, ozobenda ya malamu ezoya vers yo. Na koyemba ezopermettre yo babimwelo no nyonso ya kimpeve efongwama, ezofongola babimwelo oyo nyonso ya kimpeve, okoma à l'état pur mpo epermettre okoma nkulu. Kokoma nkulu veut dire okomi na état moko na bakoko yo na bango, bosali zola, bokomi mutu moko. Yenge tienu ye yango. Soki ozoyemba, fo ozalaka na esengo, fo oyembaka avec motivation, avec courage, avec joie. S'il faut danser, obini, mpo ete ozobinela ngai te, ozobinela ngai te, mobinela nde Fumu Nzambe Kimbangu, aza mokeli na biso nyonso. Siko tozali kosenga mpeve ya tata Kimbangu, mpeve ya bangunza, mpeve ya lulendo. Tosenga mpeve wana bisika ezwami biso, mutu na mutu asenga mpeve. Mpeve wana ekita kati na yo, senga mpeve ekita kati na yo, okoma moto. Mpeve wana asala kati na yo en permanence, afongola babilembo nyonso ya kimpeve na mayele ya kimpeve, mpe abuka oyo nyonso eza baego na yo, alongola bizaleli mabe kati na yo. Mpeve asala bongo, okoma moto. Mpeve wana, ye wana tata Kimbangu, ye wana mokonzi ya bakonzi, akota kati na yo mpo okoma Kimbangu. Kokoma Kimbangu, cela veut dire obo biso nyonso toza bakimbangu, mais kokoma Kimbangu elakisi ki, être Kimbangu aza kati na biso, aza caché, amimonisamaka ntango tokomaka à l'état pur. Mpona okoma à l'état pur, fo mpeve akota kati na yo, abimisa Kimbangu wana, amimonisama. Yango mona moto akomi na mpeve, akomi oréaliser makambo azalaki incapable ya oréaliser avant. Yango fo tosenga mpeve afongolaka babilembo, bamisu, bambikudulu, bamakambo ebele. Etango ozosenga mpeve, fo ozala concentré, fo ozala concentré, zwa temps na yo ebele, zwa temps na yo ebele. Na nkombo ya tata Kimbangu, nazotikela bino temps, bosenga mpeve, bosenga mpeve, kokata te, tinga moko na yo okata. Ata boyoki nga nazoyemba, bino bosengaka mpeve. So nga na kati oyemba, ntina oloba yenge kino nde bokati, tokoti na étape mosusu. Yenge keno, ale mutu na mutu asenga mpeve ya moto ya lulendo ya batata ya bangunza. Mokombo ya tata Kimbangu, tosengi mpeve no ya moto ya lulendo ya batata ya bangunza, oyo esalaki epa batata nyonso ya bangunza, bapapa Mbumba, bapapa Matai Mwanda, bapapa Ndosima, Otoko Mbemba, Mavonda Ntango, Ntoma Ntwalani. Nasengi mpeve wana ya moto ya lulendo, yango nde ekita kati na biso, ekita kati na ngai, ekita kati na biso. Mpeve ya moto efongola biso babilembo nyonso ya kimpeve, babimwelo nyonso ya kimpeve, ekomisa biso moto, topela moto 24 sur 24. Mpeve no esala permanence kati na biso. Yo moko mpeve, tata Kimbangu, kota kati na biso, kota kati na moko na moko, orendre biso capable na bamambo tozalaki incapable ya kosala, to atteindre badimension moko le plus élevé oyo eleki bomoto na biso. Na nkombo na yo tata Kimbangu, mpeve no esala kati na biso en permanence. Tondisa biso na mpeve, efongola biso miso mpe matoyi ya molimo mpe babilembo, echange bizaleli na biso. Mpeve wana change bizaleli na biso, alongola oyo nyonso eza baego, bacomportement ya mabe, apesa biso mitema monene, motema malamu, alongola kanda kati na biso, makanisi mabe. Na nkombo na yo tata Kimbangu, mfumu bamfumu, tata, nasengi mpeve no ya lulendo, mpeve ya bangunza, mpeve ya moto esala kati na biso, esala kati na biso 24 heures sur 24 heures. Na nkombo na yo tata Kimbangu, bokontinue osenga mpeve na nkombo ya tata Kimbangu. Esala, ezala na biso, fungola moto, tata Kimbangu, fungola moto, fungola mpeve ya moto. Tata Kimbangu, oza Nzambe, otikala Nzambe, sala na moto ngai. Mpeve ya moto ekita, tata Kimbangu, mpeve ya lubendo ekita, esala. Yo ozali Nzambe, okotikala kaka Nzambe libela na libela. Tata Kimbangu, sala mpo na ngai. Kisanga mpeve ya lolendo ya moto nayoka namona nabikola nakumbola yo Tata Kimbangu oza Nzambe yokotikala Nzambe mpeve ya moto esala epa na ngai Papa Kimbangu mpeve ya moto esala mpeve ya lolendo esala efungola bisika nyonso ekangama efungola nayoka namona nakumbola Papa Kimbangu matondo oza Nzambe yokutikala Tata Nzambe pevi ya moto isala pevi ya lolendo isala pevi ya moto isala tunisaka na nguya na yo ya Molimo Mosantu epelisa moto esala moto ya molimo moto isala na kati ya nzoto namona mpe namona nabikola nasalela yo koleka na nkombo na Tata Kimbangu matondo oza Nzambe yokotikala Nzambe papa azaki mpuna botelama bosala papa azaki mpuna botelama bosala misala ya Nzambe esika bino bokende mpeve ya moto nsengi mpeve ya lolendo nsengi sala tosengi mpeve ya moto ya lulendo esala ebikola milimo nyonso ya yenge keno e yenge keno yenge keno bandeko yenge keno yenge keno ah, tozosala mbila oyo so nalobi ingeta mutu na mutu bisika ezwami aloba ingeta mukumbu aku tata kimbangu nge chilomba chia lwaku mpe ntemo lwaku Lwakala yame bika ndungunu lwaku lwakala emono mukumbwa tata kimbangu tulombele bo ingeta mukumbwa ku tata kimbangu nge chilomba chiya lwaku mpe ntemo lwaku lwakala emono bika ndungunu lwaku lwakala emono mukumbwa Tata Kimbangu tulombele bo ingeta. Mukumbwa Tata Kimbangu nge chilomba chia lwaku mpe ntemo lwaku lwakala ye mono. Bika ndungunu lwaku lwakala ye mono. Mukumbwa Tata Kimbangu tulombele bo ingeta. O mbyenga ya ye mbyenga ya ye tulombele Mbyenga ya ye tusambila o mbyenga za satana wadiatazo yazi mbyenga ya ye mbyenga ya ye tulombele mbyenga ya ye tusambila o mbyenga za satana wadiatazo o bangunza wakangama munulendo lwa satana wakangama bukalomba nemvo wayambudulwa o mbyenga za satana wadiatazo yazi mbyenga yaye mbyenga yaye tulombele o mbyenga yaye tusambila mbyenga za satana wadiatazo yazi mbyenga yaye mbyenga yaye tulombele mbyenga yaye tusambila o oh, mbyenga za satana wadiatazo matayi mwanda wakangama munuvangulwa satana wakangama bukalomba lemvo wayambudulwa o mbyenga za satana wadiatazo yazi mbyenga yaye mbyenga yaye tulombele o mbyenga yaye tusambila o mbyenga za satana wadiatazo yazi mbyenga yaye mbyenga yaye tulombele o mbyenga yaye tusambila a mbyenga za satana wadiatazo. Tosali mbila oyo efongolaka nyonso eza ya kokanga. Mokumbu ya tata Kimbangu, mokumbu ya tata Kimbangu, tata Kimbangu ngeye uzibulanga ngolo za nzonsono mukumbu akungeti bokila bankulu bame ya nkanda dia munu pe bankulu kya Kongo kadi bazibula mawonsono makangama ma mu luzingu luame ibobo luzibula muela mme mu mvimpi kiame bisalu biame kuela kiame ibota kiame Mukanda diame, ndwenga zame, nsilulu zame, mukumbu mulumbu kya ki ibunavo zimpova za bantu bambi ikulubokele bankululuiza lwa zibula iluku, iluku nkutula mukumbwa tata Kimbangu tulombele bo ingeta mukumbwa tata Kimbangu Tata Kimbangu, Mfumu Nzambe to Kimbangu, ngeye uzibulanga ngolo za nzonsono mukumbua nkunge tibokila bankulu bame ya nkanda dia munu bankulu kya nkongo kadi bazibula mawonsono makangama ma mu luzingu luame Ibobo luzibula muelame, mumvimpi kiame, bisalu biame, kuela kiame, ibota kiame, munkanda diame, ndwenga zame, nsilulu zame, mulumbu kiaki ibu, ibu, ibunavo zimpova za bantu bambi, ikulu boke, ikulu bokele bakulu luiza lwa zibula iluku nkutula mukumbwa tata Kimbangu tulombele boingeta. Troisième fois lisusu mukumbu ya tata Kimbangu, tata Kimbangu mfumu Nzambe to Kimbangu nge uzibula ngangolo za nzonsono mukumbu akunge tibokila bankulu bame ya nkanda dia munu mpe bankulu kya Kongo kadi bazibula mawonsono makangama ma mu luzimu luame ibobo luzibula muelame muvimpi kiame bisalu biame kuela kiame ibota kiame munkanda diame ndwenga zame nsilulu zame mulumbu kiaki bunavozi mpova za bantu bambi ikulu bokele bankulu luiza lua zibula iluku nkutula mukumbwa tata Kimbangu fumu Nzambe to Kimbangu tulombele bo ingeta. Oyo tozosala siko mbila ya mfumu wa mvita, mbila ya mfumu wa mvita, mukumbu wa tata Kimbangu, mukumbu wa ngeye mfumu ya bamfumu mpe tata ame ngeti kubokila mfumu ya mvita wiza wakota muzi mvita zame kadi zimvita zitelamene muzi mungolo zame zintantu dia nkanda Pe nionso bantelamene muzimbi kadi bakumvonda. Ibuna ndombele bau bonso no basotuka muzimbi zau pe kabalendi kundenda ko. Mfumu wa mvita, mfumu wa mvita, mfumu wa mvita, wiza wa kundwanina muzivita zazi, wiza wa kungumisa muzivita zozo, ndombele ngolo zaku kadi zakota munitu zame, kadi yanunga mu, mu, eh, zimvita zazi. Mukumbu wa tata Kimbangu tulombele bo ingeta. Mukumbu wa tata Kimbangu ngeye mfumu ya bamfumu mpe tata me tata Kimbangu ngeti kubokila mfumu ya mvita wiza wakota muzi mvita zame kadi zimvita zitelamene muzi mungolo zame zintantu dia mankanda Bia wonsono bantelamene muzimbi kadi ba kuvonda. Ibuna ndombele bau bonsono basotuka muzimbi zau pe kabalendi kundenda ko. Mfumu wa mvita, mfumu wa mvita, mfumu wa mvita wiza waku ndwanina Muzivita zazi, wiza wa kungumisa muzivita zozo, ndombele ngolo zaku kadi zakota munitu zame, kadi ya nunga zivita zazi, mukumbwa tata Kimbangu tulombele bo ingeta. Fo kozongisaka ingeta. Mukumbwa tata Kimbangu, fumu Nzambe to Kimbangu, Ngeye mfumu wa bamfumu, ngeye tata, tata, tata na mono, nge tshikubokila mfumu ya mvita, wiza wakota muzi mvita zame, kadi zimvita zitelamene muzi mungolo zame, zintantu dia mankanda bia wonsono bantelamene muzimbi kadi bakuvonda. Ibuna ndombele bau bonsono basotuka muzimbi zau mpe kabalendi kundenda nko. Mfumu wa vita, mfumu wa vita, mfumu wa vita, wiza wa kundwani na muzivita zazi, wiza wa kungumisa muzivita zozo, ndombele ngolo zaku kadiza kota munitu zame, kadi ya nunga muzivita zazi, mukumbwa tata kimbangu, tulombele bo ingeta. Oh yaya vite tunwa na mukongo eh yaya vite tunwa na mukongo yaye yaya vite tunwa na mukongo eh yaya vite tunwa na mukongo eh yaye yaya vite tunwa na mukongo eh yaya vite tunwa na mukongo. Tokoti na mbila ya kimbuki oyo ayebi ke aza maladi, aza na problème ya sante, asimba bisika etungisaka ye. Tozosala mbila oyo tozala concentre. Mfumu Nzambe ata kimbangu ngeye nsemi bia bionsono ngeye lulendo luaku mukumbu aku zimpeve za zonsono zizakamanga ngeti kubokila bankulu ba wonsono bankanda diame Bankulu na nkanda dia bantu, bankulu ngunza, bankulu kia nkongo, ngetshi nkulu bokila, luiza lua kunsadisa muyela kietshi, ku nkuamisa ibuna vumpova za bantu bambi, vumambi ma, mamonomosi, vobela kia nkandia mpemba, vomubela nkia mpamba, mukumbua tata kimbangu lukatula mambu mambi, idiambu ya bakala mvimpi, Lukuvana ngolo munulendo lwa tata Kimbangu ibuna tulombele bo ingeta. Mukumu wa tata Kimbangu ngesemi ya bionsono nge lulendo lwaku mukumbu aku zimpeve za nzonsono zizakamanga nge tibokila bankulu ba wonsono bankanda diame bankulu ngunza bankulu kya nkongo bankulu nkanda dia bantu ngeti Nkulu ngetikulu bokila luiza lua kusadisa muyela kieti kukwamisa ibuna vumpova za bantu bambi vomambi mamonomosi vobela kyankadia mpemba vomubela nkyampamba mukumbwa tata kimbangu lukatula mambu mambi idiambu ya bakamvimpi lukuvana ngolo munulendo lwa tata kimbangu ibuna tulombele bo ingeta. Mukumbwa tata kimbangu ngeye semi ya bionsono nge lulendo lwaku mukumbwa ku zimpeve za zonsono zizakamanga ngeti bokila bankulu bawonsono bankanda diame bankulu ngunza bankulu kya kongo bankulu nkanda dia bantu ngeti kulu bokila luiza lwaku nsalisa muyela kieti kunkwamisa ibuna vumpova za bantu Bambi vomambi mamons, vam, eh, mo, eh, vomambi mamonomosi vobela ka, eh, kyakadia mpemba vomubela kya mpamba mukumbwa tata kimbangu lukatula mambu mambi idiambu ya bakala mvimpi lukumvana ngolo munulendo lwa tata kimbangu ibuna tulombele ingeta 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 Yenge keno e. Yenge keno e. Ah, toyemba makasi. Bafwa bamefuluke aye. Fwa bamefuluke aye kumalele bamefoloka. Oh bafwa bamefulu oh kumalele kumalele bamefoloka. Oh bafwa Bamefuluka bafwa oh, bamefuluke takimbangwe bafwa bamefolo eh, omalele bamefoloka oh, bafwa bamefulu oh, kumalele kumalele bamefuluka oh, bafwa Bamefoloka bafwa bamefuluke takimbangwe bafwa oh, bamefolo eh, kumalele bamefoloka oh, bafwa bamefolo oh, kumalele kumalele bamefuluka oh, bafwa. Bamefoloka bawa bakola muke yaye bawa bakola eh, ata balali bakolamuka kunga eh. Bakola o oh, ata balali ata balali bakolamuka o oh, bawa bakolamuka bawa bakolamuke yeye oh, bakolamu eh, ata balali bakolamuka o oh, bawa bakolamuka oh, ata balali ata balali bakolamuka oh, bawa bakolamuka yenge keno yenge keno sikoyo nazolakisa eloko na alobaki na kolakisa na bandeko mpo toyeba ndenge nini ya kosaka c'est très important kosaka Kobenga kosolola na bakoko wana ezali très important mpo na moyindo nyonso ayeba ndenge nini akobenga koko ya famille na ye. Eh, wana ezali notion moko basique élémentaire pour tout le monde akoyeba nde yango parce que c'est très important mpo Toza oblige ya kozongela bokoko na biso, koyeba ba valeurs ya ba nkulu oyo ya ba kanda na biso pe ya mokili mobimba. Koyeba importance na bango, kopusana pembeni na bango, kobenga bango à chaque fois tozo toza na likambo to toza na besoin na bango. Po ete Tata Kimbangu atie bango wana na disposition na biso po ba aider biso, basunga biso. Ba nzambe oyo bino bolukaka eza nde bakufi ya ba famille na bino. Ba nzambe ya ba vie na bino eza ba kufi ya ba famille na bino. Bango nde ba nzambe. Mais nzambe ya ba nzambe ye nde tata Kimbangu. Po ete à chaque fois tobengaka ba nzambe wana nyonso tout, to utilisaka toujours kombo ya tata Kimbangu po message eleka. Po tozala connecte na bango. Yenge keni. Yenge. Sikoyo biso na bokoko na biso oyo nazolakisa Notion moko très facile eza pe elementaire mutu tout akosalela nango. So olingi obenga mokufi ya famille na yo to mokufi moko faut beta maboko 9 fois. 9 fois. Pona nini 9 fois? Parce que 9 eza chiffre oyo eproduisaka resultat. Preuve, mwasi po abota na libumu en general bana basalaka combien de temps na libumu? 9 mois na libumu po abimisa mwana. Chiffre 9 ezaki elakisi kolamba, kobongisa eloko po ebima malamu na miso ya bato. Chiffre 9. Pe na, na spiritualité Congo ezali le ezali chiffre oyo eza plus utilisé chiffre 9. Bon, tosola mambo ba chiffre te lelo. Oye kobeta maboko 9 fois. Boye 1 2 3 1 2 3 1 2 3 donc nalobi 1 2 3 1 2 3 1 2 3 sosangisi yango nyonso esali 9 fois. Ye alobi kobeta maboko 9 fois. Bon, wana alakisi ndenge babeta maboko. Siko bolanda ndenge ya kosaka. Yango nasengaki fo bobongisa ba luvila na bino, ba village natal na bino, ba secteur na bino, ba province na bino. Kote ya bomama na bino, boyeba yango. Parce que yango nde ko permettre o s'identifier na mokili ya molimo, o se présenter à travers belema na po bayeba yo nani yango aza, aza kobenga bango. Bon, nga na osala, on dirait nga muna saka. Mais bolanda ndenge nga na osala. Mukumbwa tata kimbangu, tata kimbangu, tata kimbangu. Nazoloba siko na lingala po mutu nyonso comprendre. Ngai Makiese Zinga. Nazali mwana ya Tshikeva Tuluka. Na Monsunga. E nazali mutu ya Congo central na village ya Ngunzi na territoire ya Lukula na secteur ya Kakongo. Nazali mfumu nanga, nazali nteko losundi mpe nazali mwana makaba. Na yango, na kombo ya Tata Kimbangu oyo azali Nzambe ya mokili mobimba, mpo ete likolo ya kombo na ye kombo eleki yango eza te, oyo milimo nyonso egumbamaka. Il n'y a pas le plus grand nom que le nom Kimbangu. Na kombo na ye azali mfumu ya bamfumu. Nabengi bino banzambe ya, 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 ya nkanda na ngai ya famille na ngai. Nabengi yo koko intel yiza na kombo ya tata Kimbangu. Koko intel yiza na kombo ya tata Kimbangu. Koko intel ozotanga ba no poste no na bango no poste no ba prénom te. Tango osilisi kotanga ba kombo wana, nabengi bino na kombo Mfumu Nzambi Kimbangu mpo ete boya tosolola. Mais tokobanda nao lisolo bongo te parce que bokoko na biso etambolaka bongo te. Yambo ya kosolola, nabongiselaki bino nsamba yango oyo mpo bomela, tomela na bino elongo mpo ete eza malafuki ya bankulu ya bokoko na biso. Ale nsamba yango napesi bino, osopi osopi trois fois bisika otelemi, obi bozwa bomela mpo bozwa, bozwa esengo na motema. Ngai mpe nameli, yo mpo omeli ndambo. Esili te, makasu mpe ezali. Ozwi makasu, okati, obwaki, obwaki. Napesi bino makasi mpo bozwa makasi, botelema, bokota likambo na nga. Napesi bino makasi bolia, yango wana bolie, nga mpe nakati ndambo nalie. Nakokota na profondeur te, naosona bino kaka likolo likolo. Alors, botala problème nabengeli bino eza boye, likambo na nga eza boye boye boye. Okoma oloba oyo eza posa motema na olobi olobi, ozwi temps na yo. Soki osilisi koloba na suka olobi oyo oh, nyonso nayebisi na bino, nasengi bokokisa yango, bosala yango toujours na nkombo ya Tata Kimbangu. Eza droit na nga, eza devoir na bino oyo osalela nga yango. Mokumbu ya Tata Kimbangu tulombele bo ingeta. Il faut beta su maboko 9 fois. Pourquoi 9 fois? Parce que 9 fois ya liboso obetaki mpo efongwama okota. Siko osilisi fo okanga, obeti 3 fois lisusu. Esili non, c'est simple. C'est simple. Eloko asala yango wana. Siko napesa exercice oyo mutu na mutu asala yango sikoyo. Napesi 3 4 minutes na kombo ya Tata Kimbangu, mutu na mutu asala yango sikoyo. Bisika ezwami bino. Nga na kokata te ti bino bosilisa. Eh. Sono biyenge keno bo matoi na bino ezala place nga nazali. Bokati. Ata nga naoyemba bino bokipe te, bino bosakana bino bobenga bakoko na bino selon baposa mitema na bino. Ale mutu na mutu asala yango bisika ezwami ye. Otaki mbongo wizidie ye fumu wa Kongo wizidie elulendo wa lukubama Oh, takimbango wizige. Ye fumu Kongo wizige. Lulendo wa lukubama. Oh, oh takimbango wizige. Fumu Kongo wizige. Lulendo wa lukubama. Kongo ya ye, Kongo ya ye, ye Kongo bangunza bayala yo. Kongo ya ye, Kongo ya ye, ye Kongo bangunza bayala yo. Kongo ya ye, Kongo ya ye, ye Kongo bangunza bayala yo. Oh, oh, sonkondo lopeve kaya lakwe ye Kongo bangunza bayala yo. Oh, oh, sonkondo lopeve kaya lakwe ye Kongo bangunza bayala yo. Oh, oh, sokondo lopeve kaya lakwe ye Kongo bangunza bayala yo. Oh, oh, sokondo lopeve kaya lakwe ye Kongo bangunza baya. E Kongo ya ye, Kongo ya ye, ye Kongo bangunza baya. E Kongo ya ye, Kongo ya ye, ye Kongo bangunza baya. E Kongo ya ye, Kongo ataki mbangwe, ye Kongo bangunza baya. E Kongo ya ye, Kongo ataki mbangwe. Iye Kongo bangunza bayala yo. Oh oh osokondolo peveka yala kwe. Iye Kongo bangunza bayala yo. Oh oh osokondolo peveka yala kwe. Iye Kongo bangunza bayala. Eh Kongo ya ye Kongo ya ye. Iye Kongo bangunza bayala. Yimbila Kongo ya ye Kongo ataki mbangu e. Imbila Kongo ya ye Kongo ya ye iye Kongo bangunza bayala jo oh wasokondo lopeve kayala kwe iye Kongo bangunza bayala jo oh wasokondo lopeve kayala kwe iye Kongo bangunza bayala e Kongo ya ye Kongo ya ye iye Kongo bangunza bayala e Kongo ya ye Kongo ya ye iye Kongo bangunza bayala yo oh sokondo lopeve kayala kwe iye Kongo bangunza bayala yo beno bankulu lutelama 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 lunwana mvita lusalisa bana nyonso mokumbu ya tata kimbangu mfumu wa beto mokumbu ya tata yenge keno yenge keno yenge keno yenge keno yenge keno mokumbu ya tata kimbangu mokumbu wa mfumu wa bamfumu Mukumu wa mfumu ame tata na mono tata kimbangu mukumu wange tata napesi matondo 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 kwange tata kimbangu mpe matondo na bino banso bankulu na oyo bino bosili kosala mpo na bana na bino nyonso basili kosala mbi sambila elongo na biso nyonso Boyoki oyo ezali bosenga ya moko na moko, mpe boyebi oyo ezotungisa moto na moto. Na yango, na nkombo ya Tata Kimbangu, oyo azali mfumu ya bamfumu, oyo azali mfumu Kongo Nkwatulendo, nasengi na bino banso bamfumu ya mvita ya lutanunu ya ndungunu mpe bisimbi banso, bankulu banso, Bo visiter moko na moko kati na bango. Bopesa kimia na bomoi na bango. Bopesa kimia na ba sante na bango, na ba, na ba famille na bango mpe na bandako na bango. Bofongola nyonso eza ya kokangama. Bokamba bango, botwadisa bango kati na kimpeve. Mabe nyonso liboso na bango mpe na banzela na bango bolongola. Mpeve eza bokono bolongola. Mpeve eza lufwa bolongola. Mpeve eza kadia mpemba bolongola. Mukumbu wa tata Kimbangu, mukumu wa mfumu wa beto. Nasengi lulendo twangi eta Kimbangu ezala kati na moko na moko. Mukumu wa mfumu Nzambe to Kimbangu. Bika tata Nzambi ya mpumu tulendo kalusaku na kalukeba. Bika tata Nzambi ya mpumu tulendo Kakukendula ziska ni kulemfukila bika tata Nzambi ya mpungu tulendo mfumu Nzambi ya nsemi kakubangula ziska ni kusonga yenge mukumbwange tata Kimbangu mfumu ya bamfumu mfumu ame tata na mono tata na mono tata ame tulombele bo ingeta Kimbangu ndungunu, kimbangu ndungunu, kimbangu ndungunu. Bandeko nyonso, lobi tobosana te na ngonga oyo toko tokosala lisusu sambila na biso, topartage mpe bavideo mpo epermettre mpe tozwaka toujours euh, opportunité na ya kosala yango. Napesi mbote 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 na bandeko nyonso basili kolanda biso ya mbanza bilaka. Napesi mbote na bandeko nyonso eh, na mama Tuluka, napesi mbote na mama eh, Yoko Gaini, na mama Masamba, napesi mbote mama Masamba, napesi mbote na mama Diasoma, Diasona Mampadi, napesi mbote na ba mama na biso Rachel, napesi mbote na bandeko nyonso, napesi mbote na Mary mwana na biso mbote, napesi mbote na mama Kiala Bonga mbote na yo, napesi mbote na bandeko nyonso na kombo ya Tata Kimbangu mpe na bambuta nyonso mpe bakongo nyonso baza partout na mokili. Yenge keno, yenge keno, ba yenge na bino bisika ezwami bino, na kombo ya Mfumu Nzambi Kimbangu, tokutani lobi, tokutani lobi, tokutani lobi. Tozala toujours na mabondeli. Tokangama na Tata Kimbangu, azali Nzambe ya banzambe. To toyeba mpe valeur ya bankulu. Lobi tokosolola sur bankulu, tokosolola yango mwa moke, tokozala na sambila moke mpe tokabola 50% ya lisolo, 50% ya sambila. Allez, botikala malamu na nkombo ya Tata Kimbangu. Tomonani su lobi.